Son Excellence Président de la République, nafukami na se. Oloba toza na état de droit, mais bamagistrat mosusu bazosala injustice na juge justice. Nazosenga état de droit eza réel. Nazosenga Mama Denise, Fondation Denise Nyakeru, botala likambo ya veuve ya commune ya Kinshasa. Mobali babanda dans le néant, babalana ntina civile, baboti na mobali bana 6. Mobali ake okufa na voyage na Chine. Ebemba mobali, mwasi azodépenser ye moko. Ebembe nano ekomi na Kinshasa te, ebembe eza na morgue na Chine. Famille ya mobali eye ememi mwasi na parquet. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Excellence Président de la République, nafukami na se. Oloba toza na état de droit, mais bamagistrat mosusu bazosala injustice na juge justice. Nazosenga état de droit eza réel. Nazosenga Mama Denise, Fondation Denise Nyakeru, botala likambo ya veuve ya commune ya Kinshasa. Mobali babanda dans le néant, babalana ntina civile, baboti na mobali bana 6. Mobali ake okufa na voyage na Chine. Ebemba mobali, mwasi azodépenser ye moko. Ebembe nano ekomi na Kinshasa te, ebembe eza na morgue na Chine. Famille ya mobali eye ememi mwasi na parquet. Na parquet, ndenge basambisaka, magistrat to procureur asambisaka, bazokoma, atikali kokoma te, ayebisika mwasi: "Zwa batelefone, zongisa na famille ya mobali." Injustice! Nazoluka justice esalama. Ebembe eza nanu na se na morgue, ezoya samedi. Famille ya mobali babandi kotinda bacommissionnaire baya kotala lopangu bateka, pendant que mwasi wana babala ye ntina civile, baboti na mobali bana 6, babanda dans le néant. Nalali na mabele kosenga justice ya mwana mwasi oyo. Baavocat boya, baavocat boya. Fondation Mama Denise Nyakeru, Son Excellence Président de la République, oyo oza fier ya mboka na ngai, balobi ke mwasi akokufa, ebemba mobali ne nanu eye te, bazobengane na ndako, balobi soki ameki bakoboma ye na bana. Bandeko na ngai, boya. Mwasi aza na moto akotele te, mais nayebi ke état de droit ekokotela ye. Fondation Mama Denise ezali. Son Excellence Président de la République, justice. Numéro na ngai eza 081 375 2794. Nakomema bino epa mwasi wana. Bauti kokoma: "Cette partie n'est pas à vendre." Ebembe eza no na morgue, nano eye te, mais famille ya mobali oyebi ke bateka lopangu oyo, tokoteka yango ave ebembe ya, tozoteka yango. Esalama wapi? Esalama wapi? Son Excellence Président de la République, yo oza garant ya nation, vie na biso eza epa na yo. Libanda Nzambe toza na Fatshi, libanda Nzambe toza na Fondation Mama Denise. Mama, yaka tala likambo ya veuve oyo, leki na yo, ndeko no mwasi, famille ya mobali ezoboma. Nasengi justice, nasengi justice. Merci, merci. Mama Denise, numero na nga yango wana. Mwasi wana azolela, aza na famille te. 081 375 27.